Tokumisa kolo Yesu kolo Yesu masia. Zambe nanga masanjo de panayo. Ata molini moko singa mokini mobimba. Maloba na yo ezala pole katinanga. Maloba na yo ezala mwinga na bomoinanga. Wete marina sale yo. Ata molini moko singa mokini mobimba. Maloba na yo ezala pole katinanga. Maloba na yo ezala mwinga na bomoinanga. Wete marina sale yo. Zamba pambo la présence na yo kati na biso. Yambo na banda na pamboli nzamba bolingo. Nzambo apesi biso pokwa oyo. Nzambo ayoka kalo sambo. Na ebisaki nzambe to sangana ki na bande ko intercesseur na mukoto lalaki po na préparation
nabaki nzambe pesa biso mikolo misato oyo mbule déranger biso te klima na biso ezala malamu en tout cas nzambe amawa pesi biso yango na pambo liboso nzambe ya mibale na pamboli pasteur nanga oyo apesi biso 3 jours oyo apesi biso cher oyo ezalaka cher alobi ba mama bozala wana mpona kopesa oyo ezali parole ya nzambe na pamboli pasteur nanga Selemani Kiputa Meshaka nzambe azongisela ebele lisusu na pamboli présence ya baserviteur baservante nyonso bakutami kati na biso na pamboli présence ya mutu nyonso na ya bebe na aza kati ya libumu nzambe apambola ye nzamba azwa lokumu lelo eza 3e jour na biso asuka tobandaki depuis mardi lelo ezali 3e jour toza na thème na biso nanu milulu na biso dénommé nango ezali modèle ya mwasi to thème na biso ya munene ezali femme forte premier jour mama na biso mama pasteur Ladine ayebisaki biso utilité ya mwasi alobaki Yesu s'il vous plaît boko kofanda nzamba pambola bino apesaki biso utilité ya mwasi alobaki nzambe tango akelaki mobali maboko ne komaki salite mais na tour ya mwasi esengelaki alalisa mobali azwa juste côte na ye moko po akelanga mwasi c'est-à-dire toza très important liboso na nzambe sous-thème na ye ezalaki oyo azobanga nzambe yenda kozala loué yango alakisaki biso premier jour deuxième jour tozalaki na mama Judith mwasi kitoko ya papa Michel yenda leisaki biso parole susu lobi elekaki susu kitoko makasi ya lobelaki biso mwasi oyo aza koveye likolo na libota na ye pe église na ye ye pa alakisaki biso susu utilité ya mwasi amen eh? Ngai pe lelo nakolobela nakovanda mingi na forte amen eh? Nakolobela likolo ya forte toza na femme thème na biso ezali femme forte. Ce qui est fort est puissant. La puissance c'est le pouvoir d'imposer son autorité sur toute situation qui t'arrive. Amen hein? Ce qui est fort est puissant. La puissance c'est le pouvoir d'imposer son autorité sur toute situation qui t'arrive. Amen hein? O eza makasi eza na nguya. Nguya eza na kibokonzi. Kibokonzi eza na autorité likolo na situation nyonso. Balobi situation nyonso. Et pas nzambe la biso aponaka te o na salaka na o na salaka te balobi likolo na situation nyonso yo oza na pouvoir likolo nango, oza na autorité likolo nango, oza pe na puissance likolo nango. Amen. Nazwi na exemple ya femme Sunamite. Totangi na 2 rois. Totangi na mukanda 2 rois chapitre 4 verset 23. Totelemi likolo pona ko honorer parole en Nzambe. 2 rois chapitre 4 verset 23. Et il dit, pourquoi veux-tu aller aujourd'hui vers lui? Ce n'est ni nouvelle, ni sabbat. Elle répondit, tout va bien. Puis elle fit sceller la naisse et dit à son serviteur, mène-moi et pars. Ne m'arrête pas en route sans que je te le dise. Elle partit donc et se rendit vers l'homme de Dieu sur la montagne du Carmel. L'homme de Dieu l'ayant aperçu de loin dit à Géasi, son serviteur, voici cette Sunamite. Maintenant, cours donc à ses rencontres et dis-lui, te portes-tu bien? Ton mari et son enfant portent-ils bien? Elle répondit bien. Amen. To vandi. To pesi exemple la femme Sunamite parce qu'azalaki moi so azalaki makasi. Azalaki na nguya, azalaki na pouvoir. Mwasi oyo asengaka Élisée mwana te. Élisée nda constataka na ndako ya mwasi oyo mwana zangaki. Eloko nini etindaka mwasi oyo Élisée atalaki na ndako oyo mwana zate ezali boyambi oyo mwasi oyo ayambaki ye. Apambolaki libote eza tem nini na biso te metozoleka. Apambolaki mwasi oyo na mwana. Ekomaki na mukolo moko mwana kendeki na bilanga na papa na ye. Mwana aleli mutu. Papa atala lobi kende ko zongi ayebisi na mosene kende ko tika ye pa ya mama na ye.
atindaki epa mama na epo ayebaki mama ndaza na pouvoir, mama ndaza na autorité, mama ndaza na solution, mama ndaza na puissance. Ayebisi mosali kende kotikela ngai epa ya mama na ye. Tango akomaki epa mama na ye, atiaki ye na se ya makolo na ye, sima na tango moke mwana akufaki. Mama azwaki mwana alonjaki ye na mbetu, akendaki koluka solution. Amen. Mwasi azalaki mwasi ya nguya, mwasi ya puissance, mwasi azalaki na autorité. Atalaki liwa na ndako na ete, akendaki mbango epa mobali na alobi, pesanga mosali na ona mpunda, akende kotika nga epa na mosali la Nzambe. Mobali na tunaki eza ni mokola sabata, ni mokola mbula sika. Ozokende kosani alobaki tout va bien. Mais na ndako na ya tikaki ebembe. C'est-à-dire a minimizaki yango, alobaki aza mwasi ya pouvoir. Amonaki na minimiser, ate eza liwa, eza na nguya te liboso na nga. Pona za mwasi ya makasi, o Nzamba pesi na pouvoir, o Nzamba pesi na puissance, o Nzamba pesi na autorité. Amen libota na Nzambe. A minimizaki liwa. Tanwa minimize liwa, akeleki pa mosali na Nzambe azwaki solution. Peut-être yo pe okuta makaliboso na ba situation difficile. Réaction ezalaka ndenge nini? Ayebisaki na mosali na mosali oyo amemaki na mpunda mosali na bango, alobaki okotelema isika na koloba otelema. Amen. Okotelema isika na koloba otelema. Aboyaki na nzela okuta na ba distraction. Amona kisoki na telemi na mama Brigitte na nzela ako distraire nga. Na ana likambo munene na tiki na ndako ezaliwa. Nazokende koluka solution. Amona kisoka telemi singa kota mama kanku akoluka to tonga na ye. Abi okotele makake siko na kolobo telema. Amen libota la Nzambe. Tango amemaki ye mwasi azwaki solution. Okuta makana ba situation nini? Est-ce que ozaka na pouvoir Nzamba pesi yo? Est-ce que ozaka na autorité Nzamba pesi yo? Mwasi azaki na autorité. Tango ata mwana sili makila, ozaka na réaction nini? Lopango mbaba yebi ke mwana na ya sila ki makila. Lopango mbaba yebi ke mwana na kufiya bombeli na mobali na ye. Abombelaki na mosali ya Élysée. Motali Élysée tuni eza nini? Boni libota lobi tout va bien. C'est-à-dire mutu nyonso akutalaki na nzela lobaki nyonso eza malamu. Matikaki likamba makasi eleki nyonso. Malade eza liwa te yatikaki nde liwa. Nazo pesa exemple ya mama nanga. Oh bauti koyemba mama Cécile Bimpe. Ezalaki tangu tokola grand frère na biso batubaka embeli. Tangu azoya na nzela batu nyonso tuna quartier panique. Bachubi mwana mbeli, bachubi mwana mbeli. Mama na biso a minimizaki problème wana. Nazaki kokola me na bossa nyango te. A minimizaki ke bachubi mutango bazo bachubi mbeli, bakotisaki mbeli makile bini, ezalaki très fort. Mais mama nanga zaki mwasi ya makasi. A minimizaki problème wana, akendaki obina kena nuna ndako. Na bonde la pona mwana bamemi na hôpital, après na rejoindre ye. Soka mitika ki na ba mama quartier, bachubi mwana mbele bandi kolela dia baninga kokota. Pe mwana ninga kokufa. Soki mwasi ayebisaki mobali, mwana kufi, anyako batoke kokunda tika Élysée pamba. Mwasi ya makasi, mwasi azana puissance, mwasi azana autorité, mwasi azana na solution kati na ye. Femme tsunami azalaki mwasi ya nguya. Azalaki mwasi ya puissance. Mwasi ya makasi aza mwasi ya promesse en Nzambe. Amen. Bible otozotanga de Genèse Apocalypse eza bilaka na Nzambe. Mwasi ya makasi aza mwasi obilaka na Nzambe fe kokisa makati ya bomoi na ye. Aza mwasi aninga na kate na ba problème. Aza mwasi alobi ata lelo na zwite bilaka na Nzambe eza yanga. Ata na lali nzala bilaka na Nzambe kosimbanga. Ata lelo na lati elamba kopasuka bilaka na Nzambe zayanga. C'est-à-dire mwasi wana vandi na makomi na Nzambe. Abuja katalo bingai Nzamba loba de Genèse Apocalypse. Ona nyoso Nzamba loba za bilako Nzamba lobelenga. Amen libota la za. Mwasi ya makasi, mwasi ya nguya, mwasi aza na autorité kati na ye. Mama komitumisaka te, oza mwasi o Nzamba ayebi. Oza ekelamo Nzamba linga mingi. Mama na biso baki toza banansuka ya Nzambe. Amen.
mwasi oyo ya makasi aza mwasi amonaka musika. Amonaka musika. C'est-à-dire mutu omona musika, diable akosakana na ete. Soki basangani ata na mbuji mai, ata na bakongo, ata basangani wapi. Lokola ngana zala miso mpongo na monaka musika, na omona ba complot na bango nyonso. Na kobondele kosala ngeloko moko te. Amen libota na Nzambe. Amen bana na Nzambe. Mwasi promesse, mwasi aza na vision ya musika, mwasi aza na autorité, misu lezo mona musika. Ata basangani babi lelo tozo boake leo bobengaka kosikibota. Babongisi yoko za deja monaki. Tango bazwa na kosikibota ba osutuke beti bango na bango. Poyo zalaki déjà révélé par Nzambe. Mwasi wana zaka misu elala te. Mwasi wana zaka zomona na mosika. Ba complot diable. Mabongisi ya mabe. Ezala pona ye moko. Ezala pona famille na ye. Ezala pona église. C'est-à-dire ya zomona azobonde la Nzamba azolongola. Aza mwasi ya kondima. Mwasi aza na foi. Mwasi oyo babengi femme forte. Mwasi aza na puissance. Mwasi aza na autorité. Mwasi aza na ba capacité nyonso kati na ye. Aza mwasi oyo aza na foi. Lelo bamemi biso bimema mema poko ndima na biso evandite. Mama tala lobi oh mobali opona vanda na e bien. Il faut na simba mo eloko na chele na biloko akolia tango akolia linganga makasi. Mwasi na kondimeza te ya mukiete. Nzambo apesa ki o mobali wana akopesa na bolingo nyonso asa pesi yo. Mususu akeko tiela mobali zagala ana kati ya biloko papa lie libumwe bandiko vimba. Libumwe bandiko vimba. Tango bandiko vimba mama bi oh ezaki kisa bolingo komi ko vimbisa su libumu ndenge ni. Tango amoni ekomi makasi albinga na chaki kisa bolingo ezaki ya bote papa kufa ki makambo ekoma makasi. Il faut que na kondima Nzambo apesi yo mobali akobatela libana na bino bokobota bana ya bana bokopesa ba génération tina ki bopaka na bino oko kanga na bakisi te otali jeune sœur azana kondima ya mukie alobi pona bala fona pakola mafuta bapesi mafuta babi mafuta ezana ngo okoko tozo sambela bazui Yesu moko babamba na kati ya ndako bango wakendaka babi Yesu pe yeyo eloko ezaka bokoko soki opakoli mibali nyonso bakolanda yo mibali bakolando bakozala bambwa mibali bakotia yo na pasi mwasi aza na foi ayebi ke libala eza instruction ya Nzambe akozwa libala kaka epai na Nzambe Bible lobi mobali akotika baboti akosangana na mwasi nde bakokomba eloko moko yo oluka mibali balando pourquoi mafuta opakola pourquoi okokuta ma poza na mafuta na ndako opakola kango po balandaka yo omela ba mai po balandaka yo ozobota te batungola yo amen libota na Nzambe. Nzamba lobi bana bazali pamboli ko ute pa Nzambe. Tangu bana bazoya te fozela yango. Il faut vanda kina bako tungola yo te, bako meliso banzete te, bako mema quelque part te. Yo zozela nyonso wana na maboko na Nzambe. Amen libota na Nzambe. Aza mwasi aza na kondima. Ayebi ki ata lelo simbi te na kondima o Nzamba chenga lobi eko simba. Bilaka na Nzambe za pona biso. Amen libota na Nzambe. Mwasi oyo aza ko influencer sika vandi. Biso to ko influencer ngona loyenge te. Biso to ko influencer ngona ba conseil ko pesa vie. Lelo mboka eza ya ko mboka te mokili eza ya ko kufa. Makambu nyonso ekomi mabe. Yo mama yaka na église. Yo mama oyo yoka parole Nzambe. Sunga bana oyo bazokota na mabe oyo. Na pembeni na sengelo pesa o influencer na ba conseil. Soki bako luka conseil, il faut pas ko luka ngwe pa mama Mevep, il faut pas ko luka ngwe pa mama Cité Bethel, il faut pas ko luka ngwe pa mama La Rosée, il faut pas ko luka ngwe pa na yo. Il faut pesa ba conseil zo pesa vie. Lakisa bana nzela Nzambe, lakisa bango makomba malamu, lakisa bango koma ko tambola. Lelo jamais kuta jeune fille azanga mwana.
Mama sunga bano bazokola. Sunga bango. Pesa bango ba conseil ya malam. Pour lobi na bango ezala malam, bénédiction kozonga epa na yo. Bana bazaka ka oyo botite na quartier na yo. L'église influencer na ba conseil ya malam. Bible lobi ba femme âgée. Ba pesa bano yo bazoya sika ba conseil. Femme âgée zanane. Eza mwasi aza na Saint-Esprit. Okoza na 10 ans, sokoza na Saint-Esprit oza ya konina. Kozela to koma koko za na bakoko ba hotel sa batu makambo ya mabe. Mais yo sokoza na Saint-Esprit okosunga bato baza tout autour na yo. Ata lopango batu bazodinda. Ata bana na lopango ya Sodome, yo ko pesa lopango wana vie. Na ba conseil ya malam mama. Na ba conseil ya malam jeune fille na lobi o aza na Saint-Esprit. Saint-Esprit ezaka pona ba kokote, Saint-Esprit ezaka pona ba jeune fille. Okosunga bango na ba conseil ya malam. Premier point na biso tozolobe Esther. Esther azalaki mwasi ya ba prière. Tozolobe la femme forte. Esther aussi azalaki mwasi ya makasi. Amen. Esther azalaki mwasi ya makasi. Makasi Esther solution Esther azalaki yango na prière. Esther azalaki mwasi azalaki na nguya, azalaki na autorité, azalaki na puissance kati na ye. Solution Esther yaki na nzela prière. Tangu ba décret bimi fo ba boma libota nyonso Esther. Esther atalaka yebisaki na Mardoché. Bino kuna wana tokotanga wana mukanda Esther chapitre 4 verset 16 okomi tozoleka. Alobi ayebisi na Mardoché, isangisa ba juif nyonso bolia te mikolo misatu butu misatu tobosambela pona ngai pe awa na ba servante na nga tokobondela pendant 3 jours sima na yango na kokende pa roi soki kokufa na kufa. Amen. Muto akangami na prière na jeûne na sincérité nyonso osala na sincérité ata ba biwana batu bakufa yo okufa te parce que par roi ezalaki soka bengi yo tokeye kokufa. Mais Esther à cause de prière. Azaki mwasi azaki na makasi na prière. Azaki mwasi azaki ko gêner à cause de prière roi yambaki ye. Situation nini ezali bosono ya liwa. Bakateli bino etumbu nini na famille. Bino bokoke obala te. Bino soki mfo bobotaka bana tata. Bino makambo ko simba te. Na kati ya famille loko kende liboso ezate. O soka sali o fwe beba. C'est-à-dire bakata de babi bino ki bobole za bino. Mais soki okoti okomi mwasa prière. Otala bi situation ngaite. Otala bi loko ngaite. Eko sala loko mokote. Situation nyonso ane ko kweya. Yoko tambo oza capable de changer même famille na omobimba. Décret bakata boko kende liboso ta cause na yo, à cause de ba prière pe jeune na yo, nzamba za capable de changer ba situation. Amen libota na nzambe. Amen bana na nzambe. Esther atinda ki libota na epona ko luka nzambe. Yo tinda ka libota na wapi? Ayebisaki na Mardoché sangisa ba juif nyonso ba bondela pendant 3 jours. Yo tinda ka bana na wapi? Tango zo tinda ba na makambo mabe lobi no peza mabe. Esther atinda ki libota na makambo na nzambe. Abi bo bondela pona nga. Abaki teke bo kende bo simba kis. Abaki teke bo kota bonga abi bo bondela pendant 3 jours. Parce que ça makambo susu kenda kaka na ba jeûne prière. Otinda ka bana no na nini? Mwana za mutuma kaso sala ka nini pona ye? Mwana azoyoka te. O penza bizaeli akoko na bango otika la ko changer te. Ako changer soki ozui décision na jeûne prière. Parce que ça la milimo msu eza la kati ya mwana na foyo jeûner. Il faut zoter à prière. Maman zoteka du premier au temps. Akendaka église gut akendaka te. Yeka kote. Ndaku makambo zo simba te yeka koteka. Mama obongisa ndaku no mukoni. Ozotinda bana wapi? Esther alakisaki libota ne prière le bibo bondela pona nga pendant 3 jours. Bosanga na libota mobimba bobondela pona nga. Malgré la loi na kokota. Esther akota ki azwa ki grâce na miswa roi. Otinda ka libota na yo wapi? Olakisaka bana na onini. Jeune fille oposa femme forte. Batinda ona nzela mabete. Lokolo za jeune fille okomi kokola balakson nzela mabete. Esengeli yo moko po ya bakena za femme forte.
kati na nga naza na pouvoir, kati na nga naza na autorité, na koki kotambola ndenge ba jeune fille ba otambola lelo te. Il faut otambola na ba prière, il faut otambola na ba jeune, il faut vie na nga ezala makolo na Yesu. Amen libota na Nzambe. Amen ba na Nzambe. Amen ba jeune fille na biso. Amen ba maman. Esengeli tozala debout. Esther azwaki solution na ba jeune et prière. Une femme forte, aza oyo, chaque jour a bongisaka intimité na ena Nzambe. Faut que bongisaka intimité chaque jour na Nzambe. Ozo soigner na Nzambe. Na nzela ya ba offrande. Na nzela ya makambo ekopesa Nzambe esengo. Bible lobi sepelisa motema na Nzambe, akopesa o motema no elingi. Tango bongisi intimité na Nzambe, ko soutenir œuvre ya Nzambe na tango nyoso baluki en église, ozawa nozo sala ngo ozo soigner yo na Nzambe. Bongisi intimité na yo na Nzambe. Yo na Nzambe bozalaka ndenge nini? Est-ce que tango tshaka mabolongo Nzambe yo kaka yo? Ou bien yaka kolekisa tan liboso na Nzambe, ou bien yaka kolekisa tan na kati église, ou bien ozwa kaka na sambela kaka nga naza chrétien. Bongisa intimité na ona Nzambe, c'est très important. Soko ozoluka Nzambe fo Nzambe yo kaka yo. Ko sambela kibwidi te, il faut sambela yo na Nzambe boza na bonne relation. Ok, ne pas mokonza mboka te soki yo na ezaka na rando. Aomona o lokolo ye pona koboma ye. C'est-à-dire liboso na Nzambe fo yo na Nzambe makambo na bino ezala malamu. Amen libota na Nzambe. Bongisa intimité na ona Nzambe, c'est très important. Na makambo nyonso bongisa intimité na ona Nzambe. Femme forte alexaka tane na makambo ezangi tina te. Amen. Hein? Lelo tokoma olexa tana makambo ezangi tina. So tokutami ka totoka mai tobandi koswana. Tokutami ka tena esika moko tobandi kotonga. C'est-à-dire moi si azoyeba ne tina na ete. Azoyeba ne valeur na ete. Alexa tana e pour rien. Akoswana banda tongo tibutu. Babi yeso kazo swala bapekisaka ete. Soka to bunda makile tangite akokata te. Ozolekisa tana na makambo ezangi tina. Yo feti nyoso kendaka. Otikaka poste non église likola feti. Esengela ko sala protocole lokola bozana feti okendaki. Ona yaki te pona zaki na feti. Ozolekisa batana ona makambo ezangi tina. Matanga eleka te. Ata koko ya banoko ya batata mwasi akufi yo kendaka. Ozolekisa tana ona makambo ezangi tina. Na tayo ko luka Nzambe. Na tayo ko luka ko bongisa intimité na Nzambe. Na tayo vanda na makola Yesu. Yo matanga nyoso kendaka. Soki totali na valise na yo, ozana uniforme ya noko mantori tanga kufaki, ozana uniforme tata mwasi na bino, ozana ba uniforme ya ba matanga na ba matanga. Ozana ba uniforme ya ba fête nyoso quartier. Ozala satana ona biloko ezangi tina. Na so bisa yo conseil na poko. Zwa bilamba nyonso ya ba matango ozanango. Ba bilamba nyonso tu noko mantori kufaka, tangu nanyo abalaka. Sangisa nyonso ke notika ona homme de vieillard. Valise nous a salité. Et ana biloko ezanga tina. Eza ba souvenir ya mabe. Noko manueli tanga kufaki, tata mwasi tanga kufaki, munoko ya batata mwasi tanga kufaki. Kangisa biloko nyonso wana. Kendoko tika ngo meme na prison kuna batu balata. Ozolekisa tanga makambo ezangi tina. Église ezoluka yo, Nzamba ezoluka yo. Tangu bayembi bayemba yo zato kende matanga. Ya tata mwasi ya bakoko kuna wapi na maluku. Mukola kufi oso kenda kitimu ko ba okunda. Oko ya personne ba pandi après 40 jours. Bana na simetri yote. Ozolekisa tanga makambo ezangi tina. Nzamba zana posa na yo. Femme forte. Mwasi ozana nguya. Ozana pouvoir autorité. Alexa tana na makambo ezangi tina te. Amen libota la Nzambe. Alexa tana na makambo ezangi tina te. Mwasi ya makasi apesa ka parents na na valeur. Lelo ba maman balobi lutte contre la vieillesse. Tandengo lataka. Soko lati foka balanda yo. C'est-à-dire okoma lokola tokobengo nani. Soso na ka wenza bampese. Donc là telino jamais mutu foka nga motema non. Lutte contre la vieillesse. Obongiselo ote yozo lutter contre la vieillesse. Ozolata kata mfumbo lokola danseuse. Batenyo otalaka na TV on eza teni na bango musala.
eza tenia kotambola nango na nzela te. Yo ozolite contre la violence ya modèle nini? Lutte contre la violence eza liboso na Yesu. Ozolite contre la violence, ozolata kata mfumba kaka kaleson de batami. Il faut lata malamu. Okoki kolata lokola batu nyonso te, ozolata mabe mama. Mama lati azwi poitrine. Abi mibana biso baolandaka biloko. Ye pas azwi poitrine na tombola bimisi likolo. Namonaki na zigida. Mwasi moko atie mabele likolo. Fazera ya simbi. Abi ozo simba nga pwani. Abi atika mo libanda yango na simbi. C'est-à-dire Fazera simbi po atika yango libanda. C'est-à-dire oza échantillon oza na musala moko te. Amen libota la nzambe. Lutte contre la violence eza liboso la nzambe. Bilata na yo tika yango. Bilamba na otanda mabele libanda. Mabele wana eza pona mobali, neza pona batu nyonso te. Mapeka na yo mobali na yo fwa mona yo batu nyonso te. Yo tongaka kaka bras cassé. Otambola ndeni mwana nzamba ko tambola na bras cassé te. Femme forte ko tambola ndenge wana te. Femme forte faut zipa nzoto ne mobimba parce que nzoto wana eza pona mobali na yo. Amen libota la nzambe. Amen bana la nzambe. Jeune fille olataka ndenge nini? Si mozoluka libala jamais. Ndoko moko ebisinga bisero otala na Facebook. Pe loko acheli biso na store. Na tuni oza danseuse bi oza nani. Apa oluka to bala eno bala ete. Jeune fille olataka ndenge nini? Mikolo bato bakomo tika su libumu libanda. Na ebite bango ba obenga ngoni biso banda obenga ngo kenjo. Bino ba obenga ngoni. Libumu wana ozotika libanda. Ezala mutu ozozela ngo ya kotala ngo. Mena yo teke ngo quartier mobimba. O teke ngo pa ba yo na yo quartier. Yo zolata olata ka modeni. Ozela nanya yo bala yo. Ba obalo me ba obalo pa shege. Okolo bake engande na zaboye. Okolo ba muninga na ngana lata ka mabe. Me babali ye. Babali ye azana libala kimia te. Kande mobali akutake ndenga bandolanda batu nyonso na nzela. Lata malamu jeune sœur. Bomba nzoto na yo. Na ebisala mwana nga mwasi. Mibali baoluka su biloko okoka na te. Bakoma luka biloko eza différent. C'est-à-dire batali elate lino babi ezaka na Congo ti lelo. Elate le ezaka na Congo. Me bakuti ngo pano yonde mobali aoluka. Yo tiki nzoto mobali aoluka yo te. Ba vantiende baoluka yo. Bako saka na presa babwaki yo. Jeune sœur bongisa kolata na yo. Biloko ota na Facebook eza biloko ezangi tina. Ba story yo tchaka na Facebook, mutu mususu atala lobina zako sepe na fio mais là te le jamais. Mobali ni na koza mwasi ya chantier cha na ndako. Soka cha chantier na ndako mobali nyoso koya kozwa ye. C'est-à-dire na absence mobali oza capable ko bimala batu nyoso. Mobali chantier te. Oh. Amen bana na nzambe. Il faut que luka beauté eza na kati femme forte. Beauté ya kati. Tala. Ba meki yo pango bandango kala. Biloko osala no bandango kala. Avant bongisa libanda, bongisa kati. Ata libanda na eza kitoko ndenge nini. Soki kati na eza mabe, après toi maba yo zomsele biso na ndako. Bandako tia bote na kati na yo. Bongisa bote na yo ya kati. Bote na ya kati obongisa yango te. Yo ko ofana na mobali inane. Na ebisa batu ngabi. Ofana na mobali 1 mois. Eza trop fort. Bolali na ye bolamuki. Aleki yo. Azo tafuna. Azo kotimba. Eza très fort. Pour mema yango, il faut en aboter ya kati. Parce que bando tali alala mabe. Adi kosi. Na osepela nete na ngona linaki endeni. Bongisa bota kati ko surmonter makambo ebele na vie. Osali meki opi libanda ozo loko moko te. Bota yo salaka. Bando ko sala ngo esali mbula boni. Nani asazi yo cheo na libanda. Nani asazi yo cheo lebi oyo yanga yeyo. Ozaka mwasi ba otalo bendi libanda
mais kati na yo bizarre oza incapable de vendre na mobali même 2 mois okoka yango te bongisa beauté ya kati maman bongisa beauté ya kati jeune sœur maman bongisa beauté ya kati papa faut à la l'aise soki papa za à l'aise te lobi toyoka papa zui AVC bongisa beauté kati c'est très important soki kati neza mabe mwana bato ozala kimia te bongisa beauté na yo ya kati sepelisa mingi nzambe ke osepelisa bato okobenda beauté bato basepeli na yo me mutu atie yo na ndako abi ozalaka boye mpoli makasi boye ozalaka nde boye munoko songe boye soko olobomela nde soi te po alandaki libanda me soki kati ezalaki malamu akozala na kimia koloba oyo nzambe apamboli nga na mwasi amen libota na nzambe amen bana na nzambe il faut kozala leader lokola Deborah azalaki leader na tawana tangu na mboka na bango bachef nyonso balembi Deborah telemaki lokola mwasi amen libota na nzambe Deborah azalaki juge moko kaka na kati ya Israel wana totangi yango na juge 4 okokoma Deborah na Hébreu likolakisa nzoi amen nzoi aza nyama ya mayele aza nyama wa yebaka koloba amen esengeli ozala lokola Deborah que ça soit situation koko telemela yo que ça soit liwa na kati ya ndako esengeli ozala Deborah pesa solution amen bana na nzambe Deborah alongaki libote peuple ya Israel alongaki peuple ya Israel azongisaki bango epai na nzambe peuple ya Israel babungaki balongwaki liboso na nzambe tangu Deborah telemi azongisaki libota wana na makolo na nzambe amen tangu libota wana bazakomaki kolonga bango Deborah tangu atelemaki libota wana elongaki telema lokola Deborah mama situation nini eza na ndako na yo liwa to likambo nini oza na problème nini Deborah alongaki na kati ya peuple na ye Deborah zongisaki libota nzambe kati na liboso na nzambe bazaki bato babungaki nzela na nzambe batikaki nzambe soki totanga yango na mukanda ya Juge chapitre 5 verset 7 balobi bashefu balembaki me Deborah telemaki lokola mwasi mobali akoki kolemba na ndako yo mwasi okoki kolemba lokola mobali na yo te mobali akoki komikabala makambo ya nzambe te me yo mwasi soko telemi mobali abiki namoni mama moko mobali azobela alobi lelo kuta kataki motema balatisi ngali ngwanda totala boya sutuki c'est-à-dire mama zozela mobali akufa mama na ndako ndala babi mobali malade okobika te mama bavanja lobi lelo kataki motema baye balatisi ngali ngwanda mbang après ekosekwa non mama faut telema ta situation eza makasi oza capable kolongola liwa na kati ya ndako na yo oza capable kolongola nzala na ndako na yo osepelaka ndenge oliaka na 20h te il faut changer omelisi bana tina 14h balie fufu na 20h te il faut telema lokola Deborah ba situation nyonso na ndako na nga na lingi yango lisusu te na lingi sikoyo na kota la makambo malamu liwa na ndako na nga ekoti elenga mwana liboso ekoti elenga mwana mibale ekolia lisusu na ndako na nga te zemi ya liboso elongwe zemi ya mibale elongwe sikoyo elingi susu mususu elongwa na boyi situation oyo esengelo telema lokola Deborah diaba koko sakano tina suka te amen bana nzambe diaba koko komisa jouer na yete esengelo telema lokola Deborah liwa na kati ya libota noza la pouvoir te tokokufa ngawe baka tokufa me nzambe fo batela biso to nuna ye moko nzamba bangaki liwa bongo nga mutu ayokaki liwa soma ata situation eza makasi papa zo sala te yo fo telema pesa ye musala na nzela losambo il faut telema lokola Deborah il faut telema lokola Deborah oza ko se distraire mingi okoma ko trouver situation ndaku na normal andenge malade ezokota nango tango nyonso ezi mwana liboso ezu ya mibale ezu ya misato le kangi papa kangi mama ozo trouver ngo normal ezo ye memika mbongo ekei ememika mbongo ekei faut telema ba situation banda lelo na kati yango
rassemble famille na yo. Ozongisa bango la nzela nzambe. Opesa bango importance ya Yesu. Amen libota na nzambe. Obengami kotambola sembo pe mo centre lokola Marie. Jeune fille moko tombola liboko likolo boye. Ba jeune fille toza. Ba jeune fille to ba mene. Nzamba pambola biso. Osengelo tambola sembo lokola Marie. Mama na Yesu. Mwasi oyo azalaki sembo. Azalaki na fiancé na ye, mayebaki ndenge kotambola na fiancé na ye. Wana kutu ba obenge fiancé azalaki reconnu. Mais yo bo changer ngo kombo ezasu makangu te ko ma petite amie. Ko benga ngo makangu te mama zo bebisa ngo zo sisa ngo valeur. Alors bi benga ngo petite amie ndeza na moi valeur a bien. Jeune fille, esengelo tambola malamu liboso nzambe. Bataki na tawana zaki na ba vierge belé, mais Maria zaki vierge azaki akokesana. Azaki vierge azaki ya makasi. Azaki vierge azaki na puissance. Azaki vierge azaki na autorité. Nzamba ataki soki Yesu aye na nzela na ye kimi ekozala. Azaki kobanga nzambe. Ye na fiancé na batikala koyeba na nzoto te. Mais yo déjà okoma na 40e mibali lobana yo mo bando tanga na motema. Okomi na 40e mobali. Est-ce que vous avez bango lisusu? Ezana misusu comme bossa na ye George tozala na janvier. C'est-à-dire yo janvier ti décembre ba ye George baleki combien la nzela na yo. Jeune fille tambala sembo liboso la nzambe. Tona besoin ba jeune fille grâce qui taliko na bino. Ozo yembe la nzambe asoko sisi ko yembe la nzambe na poko kena na simandako. Ba hotel nyonso ki chasse yebio. Ezana ba prophète ba komo landa bino ezana chambre 26. Ba robiniso na chambre 26 mukomususu. Jeune fille tamala ko banga nzambe c'est très important. Mobali akoko osoki mobali ya liboso na yo la kisa liboso nga na za mwana nzambe. Olinginga osepeli obalanga tokozela timu kolowana. Soki aza nzamba kovanda soki ayaki kosakana akopakata mbango. Tellement yo za sur na yo te otala bi so na yebisi ka ndenge wana okima. Tika akima za yo te. Jeune fille tambola na kobanga nzambe. Maria kangaki makolo na ye. Alobaki timu ko bakobalana. Tango komi na zemi epesaki Joseph trouble. Okomi na zemi ndenge ni ngaka bwakisa me nzamba kitaka lobi zemi wana za ya molimo mo santo. Jeune fille tambola malamu. Ya Josette azuyo, ya Jazuyo, ya Pierre azuyo. Okomi ko compter soki combien de mibali. Si yo balo o compter combien? Na libala ngo okendeza na valeur te po baleki. O nakata ndaka libala bana. Ya Georges aleki yo. Yo kuto kokana Pierre parce que bana lelo mituna bango ezo pété. Mituna bango ezo sala su malamu te. Abando comparer ya Pierre azaki bien. J'aime ça nano koti na buzoba te. Vanda kimia lokola Marie. Kokene ko bebi sa virginité na ote na buzoba. O bandaki koyemba vierge ba déverger okaka na kati ya koyemba. Ozaki osala protocole oyebaki mibali te kaka na protocole oyebi mibali. Ozo memela biso malédiction na kati église. Ozo luka grâce ensemble kitaliko na eko kitate. Prière nanga lo sambo motema nanga tozonga na tango akala. Ba pasteur na biso babali sabaya ko pesa bango ba fleur papa bokoleki mwana malamu. Maman bokoleki mwana malamu. Abatela mi vierge tina ndenge na baliye. C'est possible. Maria zaki na makilala mai lokola yo. Yo nini eta esalaka yo. Puberté Maria leka ki na puberté te. Yesu aleka na puberté te. Jérémie aleka na puberté te. Puberté zala ya yo. Puberté yela kaka yo. Non. Kanga makolo. Ezala mutu azozela po bala yo. Namoni na Facebook ndeko mo alobi. Moi mobali azosaka na mwasi nanga tika ye na komi posa na bala ye. C'est-à-dire bayebi que na mokili mwasi ya vierge azate menga na liyo za vierge tika la vierge. Yo basi ba baby si yo kanga makolo. Oza na jeune fille oza na tonga na nzoto. Ozo tia tonga pona ni yo bala te. Nazo pesa yo conseil kende longola tonga wana.
tonga malamu eza Yesu Kristu. Esengeli otambola na kati ya sainteté. Yo fo banga Nzambe. Kolata tonga te privilégié na bota te. Eso na longoli tonga na omema zemi mbangu. Longola tonga wana eza mpo na yo mwana Nzambe te. Jeune sœur, mama lobali na lata ponde na otambola boye na yo yele bazemi ya salite. Longola tonga mekanga makolo. Oza jeune sœur oza na bana moko mibale misatu mine. Kanga makolo kosala ngo lisusu te. Luka sikoyo Nzambe parce que oza femme forte. Yo yoki parole yo. Soko komaki nanu mwasi makasi te lelo Nzambe akomiso mwasi makasi. Ato bota ki bana mibale misatu na batata 4. Nzamba tinda mobali ya vi na yo. Mais po tinda mobali ya vi na yo, il faut makolo ezala 6 ans. Mobali ya lingo aya banda lobi te. Na ozela mobali ya obalanga. Soko elinga ba aventure non. Mama moko ebisinga bi mama na sina bali na boti bala mibale libale kufi. Siko na zui fiancé. Tango to komina fiancé sepeli sanga bi mama sepeli Nzambe ko sepeli sa ete. Lelo ko sepeli sa ele ba tiki yo. O mikuta na bala mibale batata misusu babakisami na sima. Lokola babala ki libale kufi vanda lo ba mobala ko balonda ko swayo. Amen. Abi fiancé na ngai komi elinga voyage abelinga. Yaka noki nazo voyager, yaka tempo otika loko bossa na ngate. Abi na répondre na kinyano so te papa. Voyager kaka, Nzambe soka suwita ko lando kuna toko balana. Mais soka ezala kiyo. Mobali kitoko bona tika ina keka komitika. Azwa na yenga. Pona bossa na yete. Po bossa na yete na buzoba na salite. Azo sala bongo po bando compter Jean, Pierre, Emmanuel, Georges, nani obando compter bango na misapi. Kata biloko wana jeune sœur. Zala lokola Marie atambola ki liboso na Nzambe sembo. Yango grâce à Nzambe zaki likolo na ye. Tolingi ba famille babando sepela. Mama oyo zaliawa. Banda ko sunga bana no nani bayebi mbete le bana bango tikala bongo kokende ko mitungu. Ko mikotsa na salite te. Jeune sœur yo zali oyebi na mibali te. Kokende ko sa bere wana te ozo mi bebisa. Yo so kotaki na buzoba arrêté yango Nzamba lingi yango te. Nzamba za na posa grâce ne kitaka cha jeune fille moko. Nzamba za na posa salela mutu moko bolamu. Mais akosela mutu bolamu oyo azobanga ye. Oyo aza femme forte, oyo aza mwasi aza na puissance, oyo aza na autorité nde Nzamba linga saele bolamu. Amen bana Nzambe. To changer le lenge na biso ya kobika. To biki na buzoba mingi. Tangu tozo kutana na banililu aboye. Esunga kabiso pona vi na biso mobimba. Ezala eloko teke na kende ka mililu bimina eloko te. Na yebi ke nengo ye obimina quelque chose. Obimina ba conseil. Obimi pamba te. Nengo ye a oza muto ko pambola ma. Nengo ye a tango zozonga tonga na nzoto okende longola. Makangu wana zobisenga na lelo to kabwani. Na lingi na salela Nzambe lokola Marie. Na lingi na salela Nzambe na sainteté, na pureté, na lingi na salela susu Nzambe na désordre te. Amen libota na Nzambe. E ana mutu moko azu décision na pokwa lelo. Ezala mutu moko linga kota la vision ya Nzambe. Ezala mama moko linga koma femme forte. Ezala elenge mwasi moko linga koma mwasi ya puissance. Mwasi ya autorité. Mwasi azana nyonso kati na ye. Soko zalo temi likolo to bondela Nzambe. To beteli Yesu maboko mama na biso asezana. Mama Nzamba pambola yo. To temisi ba mama ya bedemo bakutani kati na biso botemi to ya mabino. Ba mama ya bedem batelemi to ya mbibango. Nzamba pambola bino. Botelemisi ba mama ya CHP o bazaka na biso botelemi to ya bino CHP obeteli Yesu maboko Nzamba pambola yo mama nazala nyona bino na kwa futa botelemisi ba mama ya nevepo bazaka na biso batelemi to ya bango la kombo la Yesu ba mama ya neve Nzamba pambola bino Totemisi ba mama ya RCV bazaka na biso to ya mbino ba mama ya RCV
tomoni ya seve bazate chapelle des vainqueurs batelemi to yamba bino ba mama ya chapelle des vainqueurs to yambi nzamba pamba ensemble de Jésus-Christ o bazakati na biso otele botelemi to yamba bino nzamba pambola bino pambola bino pambola bino opesa papa Dieu nommé bambote ebele totelemisi ba mama ya la justice de Dieu. La justice de Dieu bazakati na biso botelemi to yamba bino tobeteli Yesu maboko ba mama ya le Jourdain o bazakati na biso le Jourdain batelemi to yamba bango ba mama ya le Jourdain nzamba pambola mama se pesa papa kala la mbote ebele ba mama ya Christ est notre joie o bazakati na biso totelemi to yamba bino ya Christ est notre joie. Totelemisi ba mama ya source de bonheur. Oh bazakati na biso ba mama ya source de bonheur. Nzamba pambola yo toyambi yo te telema pe toyamba yo. Oyo yembala liboso kati na biso tobeteli Yesu maboko. Nzamba pambola bino pambola bino pambola bino. Tangu bozoya bazokoma bakombo kopesaka na musala osala a partir musala na otali biso ezala rosé du ciel tokoyamba yo soko moderaka mukona biso ba mama ko tokobengo mama yako travailler soko teaka tobi mama yaka tongi tobongisa pe na yo amen eza église encore le Seigneur to sala musala nzambe soko zokomisa kombo na yo komisa na musala osala nzamba pambola biso na pamboli basali ya nzambe kati na biso na telemisi mama pasteur mama Ani oyo aza na nsima tokoyamba ye na kalite ya mwasi ya mosali na nzambe tobeteli Yesu maboko oyo aza motema ya papa Dieu donné nzamba pambolo mama totelemisi mosali na nzambe Niko Nzinga oyo aza moninga na ngai ya kala na mosala nzambe ntango atelemi tobeteli Yesu maboko milolo milolo totelemisi motema ya papa Michel ntango atelemi mama na biso Judith ntango atelemi tobeteli Yesu maboko yebutalesaki biso liloba nzambe elobi nzamba pambola yo natelemisi basali ya nzambe na nsima kuna ntango papa Bonzenga atelemi na mwasi na ye longo mama atelemi amen mama azalaka kotelema na décembre yaka toprésentaka azalaka célibataire mais lelo ye oyo bolingwa bonzenga ye oyo alotaki yango na ndoto losambo kuti pe ye oyo bolingwa bonzenga ye oyo alotaki yango na ndoto topamboli nzambe mpo lelo papa Bonzenga ayeye moko taza elongola mama tobeteli Yesu maboko milolo totelemisi papa Michel kuna na nsima wana papa na biso wana aza papa na ngai nalingaka mingi motema ya mama Judith ntango atelemi tobeteli Yesu maboko milolo nzamba pambola papa lokola ekoseprepate liboso na biso tosepeli makasi toyebi ke lipambo lino ekozala kati na biso nayebi te baserviteur nini baza su na nsima oyo nazomona te oyo aza na nsima nayebi te papa na biso aza na nsima kuna telemi toyambi ye na kombo na Yesu nzamba pambola yo nzamba pambola yo nzamba zongisa ebele tosepeli na présence lokati na biso nzamba pambola biso toyebi papa na biso ala rosé ata batami na nsima torepresente eka so na présente te seke nazwi zero ntango papa na biso papa sera telemi toyambi ye na kombo na Yesu wana kolinga motema nango ntango telemi toyambi ye na kombo na Yesu tobeti milolo milolo watu bolingo motema na nga nalela ye fort
Amen. Nalela ye fa. Donc yenda longola nga la Sonia, longola nga la Kiseliba. Azonga musika. Azuisinga ba transport ipene de points. Amutu fona honora kama makasi. Amen. Totelemisi mama nanga oya botinga na kotelemisa pe bosala nzambe oya salaka na cité Bethel Matete. So ezana bato ba travailler na bote Emmanuel Mbiye Mulaya baza parmi bato babandi musala nzambe tango atelemi toyambiye. Wana za mama botinga akokisi 78 ans. Ngala za 9e na ye na famille. Nasepela ko présenter mini pas sa femme forte. Katine makamba malamu ezali. To pamboli ba modératrice na biso mama Gloria Telemi, sœur Samuela Telemi, sœur Enisa Telemi to yambi bango basali musala kitoko pendant 3 jours. Zamba pambola bino ba modératrice na biso. To pamboli bayembi, zamba pambola bino bayembi. Bino ne botuni biso zamba ko ba mafuta. To pamboli papa Matelo, ezonge belé longona ndeko na biso kombo s'il vous plaît na éviter zamba pambola yo. Zamba pambola ba cameraman na biso tozaki na bango pendant 3 jours. Siko to passer na moi surprise moko mokie oyo papa bongisela ki biso. Toko kote mapona koyamba papa na biso papa Selemani Meshak Kiputa. Toteni pona koyamba ye mosali na nzambe bayambaka ye na double honneur. Tango azoya to beti maboko milolo. Amen. Betela nzambe maboko. Lobana naza mwasi ya makasi. Loba lisusu makasi naza mwasi ya makasi. Nzamba pambola utofandi. Eloko na sepeli alobi la femme sunamite. Alobi ce qui est forte et puissant. C'est-à-dire quand tu as puissance, tu as un pouvoir, tu as une autorité. Pourquoi biloko nyoso ya tangi? Mutu azana pouvoir, azana autorité, azana capacité à imposer. Yango molaki femme sunamite a imposé liwa. Tango amoni mwana kufa lobite na kotala liwa te. Il faut na kende et pas mutu apesaki. C'est-à-dire mwasi ya makasi a minimizaka ndenga uti kolobao. C'est-à-dire aza komi s'imposer même na pauvreté. Tant que pauvreté yé, kolela yé ya mi s'imposer na kolela te. Nzamba pambola yo za mwasi ya makasi. Alobi tozala lokola Marie surtout ba jeune sœur. Marie azwaki grâce parce qu'azaki vierge. Oui Bible ko sate. Tant que Bible zoloba l'homme quittera et la femme quittera. C'est-à-dire moi si il faut abima vierge na ndako ba boti na ye pour akende na ndako mobali. Ndeza devoir ya ba maman. Bible lobango pamba te moi si akobima te. C'est-à-dire moi na il faut abima vierge. C'est pour cela ba femme sage, maman aux femmes fortes, aux femmes sages katanda kuna. Alobi totika kotinda bana balukela biso mbongo. Bakolukelo mbongo ya ba dinosaure, ya ba Facebook. Tango ko futela ndako boenzo ka bomi futeli nde cimetière binomoko. Nzamba pambola biso. Toza tolingi to pesa remise ya ba diplôme d'honneur. Ya bandeko ba tei biso. Bazalaki misatu. Mama Ladine Mayenga, Mama Judith Mungombe, na Mama Naomi Kiputa. C'est-à-dire, baza ba femme forte. Alobaki eloko moko motuya alobi ke
bino pe bokomi ba femme leader lokola nani Déborah. C'est-à-dire élément pour la vie na yo. Yango tozoleka na ba remise ya ba diplôme d'honneur. Bazoye la biso ba diplôme d'honneur ba maman na biso ba mérité yango. Ba mérité yango parce que baza ba maman ya makasi o ba enseigner biso. Wana betela na Nzambe maboko tokomi na suka. C'est-à-dire tozo banda na diplôme d'honneur pour na ba maman o batei biso pendant 3 jours. Nazo benga le patriarche apôtre Michel azoya kotanga kombo ezalia wapo a remettre maman oyaza awa pesa ye diplôme d'honneur. Tango azo pousa na tobeti milolo. République démocratique du Congo, Église La Rosée du Ciel, diplôme d'honneur. Vraiment au salon qui toko, hein? Zamba Pambola Bino. Décerné à maman pasteur Naomi Kiputa. Tangwa Telemi, Tobeteli Zambe, Maboko Makasi. Merci beaucoup. Diplôme Ami Balé. Et ça décerné à maman pasteur Ladine Maenga. Ce qui, moi, na RCV, mon kwaza awa, alinga zwango na place nae, azapi. Et comme ça, j'appelle une maman de mes vœux pas à Kozwango parce que une maman de mes vœux, servante pour mes vœux pas à Kozwango. Servante pour voilà. Comme ça, tant maman ni quoi soit zoya, to beteli zambe maboko makasi. Gardez ça jalousement. Batela yango malamu, talisa. Merci beaucoup. Merci Nzamba Pambola yo. Awa nazobenga grand-mère Mama Mwambu Ibipe pour na ko pesa diplôme d'honneur na mama na biso Judith Mungombe. Grand-mère azopusana. Azopusana pour de tamilolo. Wana mama Judith Mungombe azopusana pour na ko remettre diplôme d'honneur. Détermination de l'eau. Betelanzambe milolo bayendi bamati totelemi nazobenga pasteur Bonzenga azopambola libota na Nzambe mutu atelemate zala ya kofanda mwa J ezali mwa eloko mukeza. Tant que pasteur Bonzenga zo pusana tozobetela Nzambe na biso maboko.
Amen, amen. Maboko Likolo, Tozobonde la Zambé. Que le Dieu de Pasteur Seulement Kiputa te bénisse au nom de Jésus. Soyez bénis à gauche, soyez bénis à droite. Soyez bénis dans la famille, soyez bénis dans la parcelle. Soyez bénis sur les avenues, dans la ville et aussi dans la nation au nom de Jésus-Christ. Que l'organisatrice de ce programme soit bénie. Que l'Éternel bénisse encore de plus Maman Micheline, Maman Naomi Kiputa. Que les meilleures choses l'accompagnent. Que Dieu la comble de la sagesse et de l'intelligence. Que le programme prochain soit aussi béni et meilleur au nom de Jésus-Christ. Nous bénissons toutes les oratrices qui sont passées sur le haut de cet hôtel. Que toutes les oratrices soient bénies. Que la puissance de Dieu les accompagne. Que la parole de Dieu a mis dans leur bouche soit des paroles puissantes qui vont rester gravées dans le corps, dans le cœur de chacun, de chacune des mamans qui est venue enseigner depuis avant-hier au nom de Jésus. J'ai béni la cérémonie qui va commencer. Quelque chose qu'on doit prendre à manger. Ces cocktails soient bénis au nom de Jésus-Christ. Bénis l'homme de Dieu, Pasteur Michel, apôtre Michel, Mungombe, qui soit aussi béni. Merci pour ces pieds qui sont entrés en ces lieux. Car la Bible dit que là où ils entreront, ces lieux seront bénis. Que cette maison soit bénie. Que tous les visiteurs, tous ceux qui sont venus en ces lieux, soient pleinement bénis de la puissance de Dieu. J'ai béni les chantres et ainsi que tous les invités, les protocoles, les modératrices, que tous soient bénis dans le nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Amen.